Gloria Olangi. Oyeli nini yango vraiment? Hein? Ah, Gloria Olangi. Banja molenge perdi en Grèce. Eloko nini tindi yo, oya, koya koloba. Posa koloba, ou bien, ozana posa. Mpote, ba papa, ba mama, bandeko. Mpote, ba rando, na ba randonet. Mpote, ba toyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka rando te. Mpote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mpote, ba namike, na ba bébé. Mpote, ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko na kanisa, Gloria Olangi, modèle avandaki calme, to yebike, vraiment azokipe kaka mwana nai. Er moko akobwaka, ba video azotambola, me maloba ezate. Me sikoyo, Gloria Olangi, ayeli biso kabamba kata ya live audio bien sûr ayeli biso kabamba kata ya histoire en bref ayeko kota na makambu kako ezana net makoti yango na modeli na ye ya Gloria Olangi banyamolenge perdi en Grèce me bandeko Gloria Olangi mama yomoko yokangai donc po yo ya ko expliquer makambo esala ko bilengi na pasi fozela buzz esalama na kombo ya Karine Mokonzi to yebi to cheme men a Karine Mokonzi me ata to cheme men a Karine Mokonzi yo ningokozwa cheme na yo Ndengu wana te, a partir ya minyembu, wevi nenga kukata te. Ndengu nino kota ki, tirikiti na Grace, kwa ya kusala teritwari wana. Weba ki nenga kukata, balobi bie, tu sheme men a Karine Mokonzi. Ezo singa kaka te, gbez ekre ya me na kombo ya Karine Mokonzi. Oya kusote okota, no. Okukozwa, banzela mususu. Okoyakaka kosere trouve na Karine Mokonzi. Ayaya, Gloria Olangi, ma gloglo. Me bongo pore nini, ozo banda la ivango, o koti sinan makamanzambe, o ishanze, yo lingakaboyete. Pore nini wagi direkte. Fano ya direk, bongo te Gloria Olangi. Sekoyo, soko zali mutu alobaka verite, Olobi aussi makiste. Alors, moutako douté nango azate. To yebi pete soki aussi makiste aussi mate. Mais le kolo olobi aussi mbita. Aussi mate problème ezate. Mais moutali kazu. Aloba li kamo moko. Aloba mongo pe pa na yo. Nemission na yo pe. Oseka. Nganga oya braza. Abete la jeli solo na yo. Bosa ma cousin. Bon. Ezana ma solo, na yoki kiyango pe, pa ya mwoto mwosusu te, pa ya mbutali kazu, bozala ki pe na yo. Don Gloria na mbutali kazu, bazo beta li solo ya kuzen, ya Gloria Olangi, ya nganga. Bon, apesa ki pe mbutali kazu, mwen loko moko, pona ba jiro wana, mbutali kazu alobaki, bon, azwa ki kaka pazwa, na yebite soke simbaki, menda sala ki ple, Azaki pe na sikse na ye. Bo yo Gloria, yo bo simba na ote. Ozwa kaka mwa parti ya fami. Oya fami e kontakate. Na kosi Gloria Olangi. Oya fami e zabo koko. Soko te tembe. Tuna lo bezo. Oya kuze e zaba ngangate. E zali ya fami. Oye kaka o bendi mwandambu. O tjena sali lemu okei. Bo Gloria Olangi. Na ningaki na kota kuna te, melokola otanga kikomba nganga, mbala moko kuzeno ayelinga na mutu, mbutalikazu ayelinga, yomoko pe oyelinga, yangona rapeleo kaka, istuwa ruwana,
Totalango batte belé. Mais bon, yonda kwanganga oyebite. Tout d'abord, cousin. Nda wunekut oyebite. Komone penganga de. Komone kaga cousin. Mouta benga kenganga. Et ça va mbouta li kasu. Mais yo benga ke cousin. Nda kwa cousin. Oko tera yo. Bon, tozonga na makambo lobi. Makambo lobaka. Et ça est solo. Ah bon, vous êtes bien informé. Pas de problème. Aïe, c'est quoi yeli nani? O yeli Yvette Kalombo. Bon, c'est quoi yeli ye? Gaye loko na wolo banayo. Rando na bino esila te. Epe makaka esila te. Gaye loko na wolo banayo. Luka mwaye o kreye ya yomoko. Do kreye ateko mema bino na mokonzi problemi zate. Me kreye rando ya yomoko. Banda makambu ya yomoko na Yvette Kalombo. Ubiye soko ngokota sinye penza na koti melakadra makambu wanate na zongeli muto na kana. Mezate ke yomoni sikse zolo bama. Ampiso zolo kutate. Olobi oko sakate. Me purkwa olobi ke makambu ni nango ezole kana neti. Nga na zoe basu sute na kota ka neti te. Wanda babenga ngo ni. Bo, babenga ngo lukutate. Babenga ngo, bo, na kibanya mulenge, perdi an gres, na ebite soko elaksinini. Olobi biye. Makamonini ezole ka na neti ponga na kota ka susu neti te. Na sali mwa mikolo. Me olobi makamu ezole wala ele ka na neti. E po olobi oko sakate, oko site. Nazo comprendre yo, eza langage na yo. Ndenge moko, okota nda kwa nganga te, mekuze azanganga. Ah, Gloria, olangi, ma glo-glo. Banya mulenge perdi en Grèce. Bon, eza mabete, oya ko diembela, parce que mikolo yo. Ndenge saliboy, ese panzani ya ba Facebook, po yo za Gloria. Tango lobi, disko ang discours ya mulai, model o lobi, oyebike. Ego panzara kaka, ogo matalisusu, makasi, nakosi, glori olangi. Maglo-glo, banya mulenge perdi ya Grèce. Bon, pourquoi pas l'équipe ya Marilor? Na comprendre. Ah, oyebi ya banda Karina likangi kuna, makole komi kilo pono leka. Po diskuroyo, na kaniso zagina posa, ole kisango mbala moko na le news. Met nengo oyebi ke Karin, banda lika kikuna, bozo sala kaka ba koshmar na ba koshmar. Moko na bino te sinamuna legia, ni grasi mbisi mama na yo. Bo, ya benga kupitia, petitera ya grasi mbisi. Mama ya na yo, mama na yo, nana lika te. Yo moko pe, soko legi, ozo muna yito simbitush. Me bon, model osale li live ango, ata somo kwa miziki ekotite. Essayez banique, opesi Marilor, opesi Babiso, opesi Batutu. Bon, gasi na tchango, naratango boni. Oye binga, narataka page noté. Banya molenge perdi en Grèce. Bebe na biso trésoria, yekoutou mwana batu. Inosa, kokonanga. Azalakaka nyonso, oyo lobi, footballer, ministre, ma grada minene o lugi. Bon, panangai. Azala kaka bien na vie, azala stable. Mwena lo baba grade minene minene, ezate, sa dépend ya mama ou ya robo kole, yo. Awa deja, ozana na difficulté na papa, na ebe indication ou memate. Awa lobi, o lo baga lukuta te. Me, obani na woko sabiso, na ebe indication ou pia trésoria te. Awa lobi, o kotaka nda kwa nganga te. Mena kuzanganga. Yona ye, on dirait ma passe. Ah, Gloria, olangi, mama gogre. Banya molenge, perdi en Grèce. Bon, ndengo saliboye, eza bien. Mama na yo, grande sœur na yo. Gloria, grâce mis, azani sengwa, pour vivre longwe. Marie-Laure, bisigaza, ako tchango kaka. Ato kimi, ako tcha, azo comprende yo. O kimi, mwisi ya zaza, mikolo yo. Pour les news, c'est ma page. On a bien vu Karine Mokonzi. Ce qui est si cas, à nos bagatelles, tchop, bokende.
bino moko bo pakati oyebit team wet na team wet yananga bandal tango kenda mokebino tu na bato tangi ba combo na ba Christelle Kabe ya Mobutu bakisi ba matabis tango kalina yaki alubaki chute me bino moko bo pakata kimbangu ndenge moko ndenge leki na le news te Marie-Laure Mwaka ayebi oza ko pakata mbangu bon tout chemin mena Karine Mokonzi au Diembeli en tout cas makambo lobi e pesoka la base quoi ha kombe matalisu makasi tozano posa e loko Karine Mokonzi salaka makambo bele pa sunga yo pa lingito zana se pour internet et zale link. On comprend? Alinga la partage, azo partager. Yo lokola, o les ane loko partager te, yango bomba magi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba. Hein? Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan Nyonso et Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a appelé Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est topo. Il y a boss de ce Jipe Kiyama, ta haye boss de boss, Yanni Amaya Danje. Donc, on va se mettre dans le monde là. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de topo. Il y a pas de soucis, je vais qui a ma taille et bosse, les bosses, il y a un mail d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.